Mais na mutu soki likambo ezwi nga na fashaka pe, mais oyo eyeli biso bandeko eza mawa mingi. Bo comprendre biso ba artiste ya mboka na biso, botala modele oyo tokomi, misala eza lisusu te, ba invitaka biso lisusu te à cause ya bandeko na biso oyo baza kotia bakale libanda, oyo bazali kosala du n'importe quoi. Chef na bango Rex Kazadi na baninga naye misusu. E, naza ko na yango tosengi, nasengi baninga na nga nyonso ba musicien totelema, tokende na justice e to porter motu oyo plainte mpo bakoka ko régler problème na biso, tokoka kozala libre ndenge tozalaki kala. Okei, ozongi, obeti miziki na yo, oleisi mpe oyo ya yo. Toza mpe na bana na famille na bakoko, makambo nyonso. Mais toloba sikoyo biso tokufa kaka boye? E, en tout cas so bomoni ngai na monte makasi, bolimbisanga, bocomprendre ngai. E, vraiment naza na choix te, trop. Est ce que bokipaka social? France ekoma neti nostalgie pa banduliste bango mpe lisusu, tu vois. Bolanda ye gouvernement, lelo bovandi, culture ezokufa. Oh, doucement, mbanga ebomi mouvement, tosundoleli bino mouvement. Wapi culture na biso? Nani akozongisa yango? Bino moko moto bofinganaka ndeni toyebi ke un tel amela ligorodo, ke animateur moko boye azalaka mosoto. Eza bino moko nduliste nini vraiment aza wana mpona vérité. Olongwe pa maison mère, okefinga Wera. Bino moko moto boa fo ocréer mouvement na yo, oyebi mpe koyemba te, bozoyemba babêtises. Yango bato baosilika na Poto, bato basombaka baCD. Bobosana eza bana Poto. Aucune musique ya babêtises ekobeta. Ezanga te Kabila na gouvernement. Bomoni sikoyo place batie bino, bapekisi mpe na coupe décalé na Côte d'Ivoire mpe balobi bandule na bino ebeta te. Ntongo nayoki kuna te ya solo, eza bino moko bomikotisi na chômage.